dis, je dis devant tout le monde que Dieu vous bénisse pour ta sympathie, pour ta simplicité. Tout le monde franchement, franchement, je te dis, na te pona flatter yo, na niveau na yo oh ozali, tu peux pas faire ça. So yo te mais nde na biso nyonso eza pe te na ta. Nzambe apambola. Mbote bimi. Olakisi, olakisi ke. Ado bandele eloko wana. Ado ado bandele eloko wana. Ado bandele eloko wana. Mbote bimi. Mbote bimi. Sema, sema, olakisi ma lelo ke olingaka Karine na bolingo. S'il vous plaît, makelele. S'il vous plaît. S'il vous plaît. Toloba moko moko. Saint Marc, eloko osali lelo devant tout le monde biso nyonso toza na lobi na oyo osalaki lobi olakisi bolingo na yo envers leki na yo eza ya intérêt te. S'il vous plaît, azo mérité tobetela ata maboko s'il vous plaît. Donc bato baotala biso na live awa biloko nyonso bomona na tableau Saint Marc asalaka awa te mais azwi nanu initiative ya liboso ya kolongola biso place tozalaki aya na biso awa malgré balobi eza prêt te mais alobi toya kaka tolongwe na deuxième toye na première plus assuré. Que Dieu vous bénisse. Loba, yoka, yoka. Zela. Mambweni. Chilombo. Loba mama. Astrid Mambweni Chilombo. Apiano. Eh, Swiss. Masi Mambweni. Ah, Switzerland. Astrid Mambweni Chilombo. Ah, euti bank. Ba 50 na ba 10. Euti bank. Bango mpe bima 10. Parce que biso biso ça dit ça à 100 francs. Telema, telema. Astrid Mambweni Chilombo. Bamba, allez, toke, telema mama, telema. Te, non, non, telema, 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 telema s'il te plaît. Mais azo mérité quand même cadeau po oyo namonaki lobi namoni su lelo merci. Voilà. Bibi loba. Bibi alinga bakisa Un liloba. grand frère. Komona mosala na Kinshasa, tomoni na poto, biso toyeba poto te, tomona yango kaka na TV, ya na biso mwa asala mosala uta poto, mais Ofi na ndako bibi atongi yo na ntongo. Simplicité. oyo tomoni aka humilité oyo aza nango. Leka mama Sara. Leka. Leka na mama Sarah. Loba na yo. Loba. Humilité oyo grand frère aza nango. Ah. Alakisi biso lobi même avant Karine, il y avait une grande ambiance. Ah. Donc ok, lobi apemi te, même s'il y avait un peu de petit bruit, Il y a organisation. te ya retard, mais Alakisi yango te. Mais en plus, faut loba, nyonso wana asali c'est inconditionnel. Oui, c'est ce que je dis. Donc, est-ce nayebaki yango te, mais anayebi kotuna Karine, Karine esoka na bino, non, c'est wow. Sikoyo eloko na sepeli nango mingi pa vie, ozali ya kopie mingi te. Donc, senti pene hein? Serviable, hospitalité. Serviable. L'hospitalité. Les qualités que je n'avais pas. Omoni avantage ya poto, okoma comprendre makambo ebele. Il faut yaka Ah, faut un rapport pour comprendre makambo. Na kino nga koyeba. S'il te plaît. S'il te plaît, merci. S'il te plaît, merci. C'est ma coca. Oyebi na ndenge akimi bibi na ndenge akimi yango aloba te e yango osemaka azangi mambo osala wana na poto omoni valeur nango miso ya poto na matio ya poto. Esukoli yo. Donc awa ekomi normal. Oh, ah, eza normal, omoni ke te ayaya asali sacrifice, en fait volonté. Oye na biloko mosusu baforce yo, mais oyo esala mona moto eza kati na ye, en fait posa na ye bino boza bien, esali ye bien. Donc sentiment na ye, amona bino boseka, boza lese ya pamba, aozela eloko te na Mami, retour. eza likambo moko bachinois basala. Mpo na Saint Marc, bachinois. Business class, nakende ata Mami, loba eloko. Te, bachinois fo basomba billet. Ah, bachinois kokaba na pasi, mama. Omoni ka nde Navandi na bango combien des années, nazwaka. Oh, nga nabombaka na nga te. Bomba bomba mabe. Bomba bomba. Mabe. Chinois oyo apesanga, tombola loboko. Mare Fashion. Ah, mare Fashion, ye azopesa kuna, azofilme, eza lokwa mare yo kutu koloba te. Eh, Mamaria. Mamaria. Switzerland. Switzerland. Eh. Abaka oyo apesaki lobi ezalaki avance. Eh. Yo, papa, nayebisa bino. Le secret du succès, c'est l'humilité. Voilà. Amen. C'est pas exagéré, eza poto, mama, eza poto, c'est pas exagéré, nakosi yo. Nga nakutana na Zidane, nazwa témoignage wana. Na bamakelele. Simple ya niveau. Voilà. Mais Zidane, oyebi niveau ya Zidane. Simple ya Ti lelo aza kaka top. Ado, ado, loba papa, obi nini? Bible azoloba o eza simplicité, eza poto, il faut expliquer. Azobe eza exagéré. Omoni, même lobby, même na baorganisation, kolia, makambo tout, je m'étais impliqué parce que mosala na nga. Maître de cérémonie. Nde naza nazokende, naotika bino dans quelques minutes, naa na soirée moko osala lelo, donc évidemment yango wana. Awa. Mais malgré ça, naliaki quand même bien. Eza quand même feti ya Karine Mokonzi. Mami, donc bana membre basepelisa, bana membre obeta maboko kaka. Bana membre. Eh. Bana membre batomboki, balauki, ah. Na bamama autorité mpe bango mpe basepelisaki na bachinois. Bachinois, bamama autorité. Si si. Obongo mama nani, Karine, me yo mabe na yo, oyelaka biso bato, omona oprésente motu boye, otie bazero ebele. Nga nde mabe nanga na mafuta. Mafuta obakisa, tala nzoka nde misusu oyo bayibi. Eh, mama tika. Yoka ya ni de. Karine, na kobakisa bazero, aoya kolakisa motu oyo aza boye, okokóma wana bonzoka nde eloko eza nango te. Ah! Omoni, ozokoloba te, bazero eleki yo. Yango balongwa na biro ti. Excès de zéro. Excès. Moto aza na ye na di oyo okomi oyo aza milliardaire. Etala. Tika eloko Mais wana. Muzaki nayebi bato balongwa na biro, Muzaki nalelaki bazonga na biro, nabi non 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 non. Ozalaki na kolango olongoli. Ah, mipende ya Nana likambo na moto. osanti kwisi bouteille. Naza likambo moto. Muzakina abomo to nini? Ma Pauline Eshako motema, papa de Chris Konde. Ngai likambo nga na rieta kozala na. Maponi sako aokipe nga te. Eh, Nao comprendre. Pauline Shako la poussette. Ma Pauline abanda kokipe obanda na anniversaire. Nayebi. Mais ata Nayebi. même pas caillou. Nayebi, mama, yo oyebi nga natika théâtre na obwakelewa. Ah, c'est ça aussi. Ah, mama. Trop de nini. Nga nakoma makambo te, à part yango nga nakoma nga one man show, baspectacle nde yanga moko nayebona wana, ça paye. Ah. Donc voilà, on est là quand même, mais quand même faut remercier moi bato, hein, pour otalaka bato ba Un grand merci na bato nyonso vraiment oyo baassiste nga lobi. Bato bauti misika, tout, tout, tout. Surtout komona distance, bato bauti mosika neti délégation mpenza ya Suisse euti mosika, Mami Sola de mon cœur. Astrid Mambweni. Merci Astrid Mambweni Chilombo, ye kuta asala biso surprise. Nayaki simaki evi na libongo, namoni ya soli na koyamba moto wana fi nini nabamba molangi. Nzoka nde ye bamarlene Kasanga, badani bauti Paris. Wana Omoni, nauti mosika na ye ti awa na Belgique, nabanasala bango surprise. Pourquoi nga nauti Suisse? Naolobeli oyo moko nayebiki baolanda yango, bato ya Suisse baolanda yango. Biso na Suisse toza na hypocrisie, tozwa neti basuisse, hypocrisie eza makasi. Alors ici aleki na biso, donc leki oyo ya biso toyambi ye na Suisse, maboko afungwama. Donc ntango nga na ye awa nazwi bacommentaire ebele, babi merci beaucoup parce que mpona soutenir ye mpo aza mwana na biso. Omona yango na ye Karine aleki na biso, nayamba ye déjà. Ah, nakende Suisse, yambanga na terrasse na ye ti na palais. Ti na palais. Nabima mpe na koli. Mpe na casino. Donc voilà, Nakelanga José de Londres. Représenter Suisse mobimba. Donc, Boni José de Londres. José de Londres aza très, très Mon bien. président Wana de vie Londres. na ngai kaka, très, très bien. Donc naye koreprésente Suisse mobimba na oyo nyonso bato baoloba na oyo nini nga na ye. Donc nga mpe namoni na miso, donc nga mpe naomema sango mpo nga namoni. Et puis non, Karine, je t'aime. Merci Karine. Kobosana te Afilora na mobali na ye. Si, si, bavandi kuna. Baza. Baza baotoyaka mingi. Oh. Donc un grand merci na sisaliste nde na Ah, si, Saliste. Mama Mariam Salam, un grand merci ye mpe délégation Suisse, délégation ya France, ma Pauline Chako na papa de Chris Konde, et puis na Bato mosusu bauti ba Lyon awa, non. Angelos de moi-même, mama Sarah Chef. Eh, mama Angelos ye Eh. aza ma Angelos ta evanda danger. Ah, Angelos, kobosana te ntsai mpe aza wana. Nicole, Karine, yo komisa mama leki na ngai chinoise ezalaka. Mama, mama, mama Nicole. Eh. Oh, mama Nicole na biso. Yo comme si Donc, Mabe ya banzutu. Mabe ya banzutu, un grand merci. Eh, yemba mo tomoni no Cofax. Ah ouais? Eh, ma Nicole na biso moko. Soki tolongwe na makambo ba caméra ba nini na ndenge ya famille Payser. Ah. Donc on a des liens. Ah ouais. Si, si. Oyo ya Annie Dembo. Toujours obanda okota kala. Merci. Baya Annie Dembo. Ba monument. Ah. Eh, donc ndenge ezalaki kala, oyokanisa yango mare Malu, mare premier, oh, mama Shaki, oh, Otie mosika makasi boye. Oh, na bato na ye. Ah, ok. Eh, bamonument oso ya biso, bamonument ya biso, donc Ba remerciement, ya ouais. Dembo, ya Gisèle Zinda, malgré s'absenter, mais hein, tosolai très bien na téléphone. Un grand merci na ye mpe. Voilà, un grand merci na Tolobi Gisele, fo obosana te Junior mpo opesi ye mbote yo. Si, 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 nabosani mpe te papa Junior, nabosani mpe lisusu te na bamama autorité nyonso, mama Nana Mokonzi, mama Kabibi Mwamba, malgré mama Godelive Mujinga ayaki te, mais un grand merci, abengaki nga. Bon, papa moko boye ozala na aloba na oloba mingi boye, papa nani so, papa azala kaka, azala na komba sans souci boye, papa nani na Matondo. Ah! Na Chine, tikanga pardon ya président. Oh, ya solo alongwa. Nalongola ye. Akomi wapi siko? Bon, azotelenga na libanda lola. Ah, ok. Donc un grand merci na maman Nancy, maman autorité. Chantal Bola, Chantal Bola. Nayebisi kuta ye aza na nzela depuis sengo ya. Aza kaka no azongi te. Azali na Barbara la Sisek na mpe bango babizu baoya. Donc un grand merci na ma mère adoptive, maman mère Fashion de Nantes, un grand merci na ye. Kobosana pe te leki no Lekecu, eloko asali, Nzambe apambola ye. Lekecu mwana wana. Un grand merci na maman Ah, ozwa Fatou cadeau. Ilunga, deuxième marraine, maman Fatou Ilunga, un grand merci na ye. Lekecu asali eloko moko ya malamu. Mwana mwana ti. Ah. Lekechu, un grand merci na yo. Namonaki eh, malgré nasisi video mobimba te, mais namonaki village Panda. Alambi, adécoré, atie na sisete na monoko. Ah, Lekechu. Oh, franchement. Janvier, namonaki Nadine Mukendi, en tout cas Armand Mokonzi, Gémiment, donc Jemima mabele. Nene ya kitoko, nene ya modele. Myriam Mampuya, nene ya Kelokelo ya top sexy, un grand merci. Olinga bapesi mami kombo. Ah. Babi abeti bapeta général major. Oh bon, bapeta yango ezolongwa yango mokoka. Eh, Nzambe na ngai. Sema kobi bapete elongwe te. Oh, elongwa ndeni nana bapete nango. Ah, ok. J'ai ya internet. Chapeau namona yango Te, epa Verambo. Ah, Ah. yo ozwa. Te ablata yango. Te seke yaya azwi epa nani? Mado kitoko. Ya Chine. Ya ser Mado. Yanga awa oyo biso tona ba Emma Louis na ba Coco Emilia. Ah, ok. Ah, ozwa we. Ba magasin nyonso ezalaka. Nalobi, eh, Ken mpe nazotala. Eh, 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 eh. Ken bima. Bima mpo po okosela président makambo. Bima. Ken. Loba. Po yo otala bien. Ah, po. Mais Coco- Acha alobaki na ngai. Oh. Merci maman Pauline Chako. Mapolina akeka bo. Non, il n'y a pas de problème. Mapolina okeka bo. Nayebi te ah. Ok, bien. Merci. Hein. Au revoir. Un grand merci na maman Paradis, motema ya président Hans Luzolo. Parce que c'est quand maman fâché président abima te, hein. Kaka président alie tshombo. Mais lokola na ndako kimia ezali, yango mpe président omemela biso ba bisengo, un bon président sexy biso, un bon mpe so balukeli ne biso ya muta ba marteau, ya muta double face. Un grand merci. Ma nièce. Nièce nationale. nationale. En prière. Yo mpe alobi na zeli yo prière mais Minu nyonso elongwe ayoki koloba te yango soni bafanatike bakomona 5 ans. Âge, âge eza normal, il n'y a pas de problème. Bafanatike bakoseka yango Bakoseka. Te eza problème te. Voilà, un grand merci na belle famille na nga mpe mobimba. Un grand merci na bango baoyo baa mosika na baoyo bayaki lobi, un grand merci. Surtout ke mpe na famille na nga papa Duki, Afi Laura, un grand merci na bango. Maman Gelos, moi aussi je vous aime. Merci maman. Ya Mimi Makandalele, ya Mimi tanti Mimi. Makandalele, un grand merci Marlène Kassanga et Tsunami Dani Bokomi. Nasandaki sel moto apesa euro basangisa na Na dollar. dollar moto ya mélange tsunami. Bato baoloba Cofax, Cofax obosani. Moko ya bana noko noko Cofax, noko Fax, merci beaucoup. Noko Baleine mpe merci. En tout cas un grand merci na Yann Nene Image. Nene Image. Ado Yuwe. Un grand merci na Talvin, Talvin Kinkani. Alfred Ndunda Refred. Monsieur le Noir. Ah. Auta mpe na mosika. Arnaud Mvuma, Arnaud Mvuma mpe aza wana na pointe bayaki. Voilà, Arnaud Mvuma. Un grand merci na ye. Un grand merci. Dede Samba le boss oyo atindi babu. Champagne. Ba champagne oyo bomoni tomelaki lobi. Eh, eh. Consommons congolais. Eh, congolais, congolais, toke libanda te. Yaki ya boss Dede Samba wana boss na nga mon boss. Eh, nga na ba boss ebele te bayaka de. Boss Dede Samba na boss Abeda Chuchu. Baotangela bakombo Fenek, Fenek nde nani kaka? Ah, Fenek Mokonzi na Kini. Ouais. Ah, aza journaliste eh? Ouais, Fenek, un grand merci. Laura Tendance, bato baorapele Wana nga grande bakombo. sœur na nga ya Laura abimaka te ma se déplacer esalaki. Babi Jael Show azalaki mpe. Non, Jaël Babi aza na Kini, hein. Ah. C'est sûr par rapport à ma émission. Merci na Jaël Show, maman deux fois reine. Un grand merci na Moujaki na Babi Mopende de Likambo. Mama Beyoncé, mama Beyoncé. Maman Beyoncé, oui, maman Sylvie, maman Beyoncé, un grand merci. Maman Greta de moi, maman Greta Lela Kaka. Un grand merci. Baotanga bakombo ya Marie Laure. Ya Marie-Laure Mwaka de moi-même. Azangaka kimia, so ayoki eyindi alandi na WhatsApp Karine Zembe eza to eza te. Mama Sylvie. Nayebisi ye yaya. Bo mama Sylvie. Naloba nini? Yo Ah. lobaka nde baoloba. Te yo loba nano na nga est-ce que eza to eza te? Nabi yaya eloko oloba ya te yo yokaka nde baoloba. Po balobi eza te. Nayeba ta vérité. Oh, batangi yo Mike la Duchesse. Ah bon? Na pie mbote. Papa FMI. Ah, papa Femi kutaki na vol à 6 heures. Azala mpe. Si azalaki lobi, ye ko moto azwaki image ya chez Mokonzi. Ah. Papa wana nakofilme wana. Oui, oui, Kombo na FMI. Oui, papa FMI. Aza wapi? Tshisekedi na France. Ah, vraiment. Asala ye mosala. Oui. Nabosani mpe te maman Tabu, maman producteur, bayaki na producteur, producteur abetaki ba tchatch ya blé. Ouais, maman Tabu, un grand merci na ye na producteur. Maman Fatilou, na deuxième marraine. Un grand merci. Un grand merci mpe na Bibi Kapinga. Ye mpenza efaki aya poto banda kala mais andor pour sa voyage kaka mpo azela date na nga na fixe vraiment date à bien. Un grand merci na la bellissima Christelle Fernandez, ma copine. Ya B, hein, Babi Aigle na TikTok, moto na succès ya B. Un grand merci na ye. Et surtout que nabosani nani. Ah, Bibi Déjà, nabosani. Ah, mama Chacha, mama Chala, mama mutaki na cuisine, mama Loboko. Mama Chala, pasa. mama. Babi mama pasa. Ah, mama Sylvie Mbala. Mama Sylvie. Ouais. Ouais, nabosani pe te. Sylvie Mbala bebe. Maman Sylvie na biso. Naomi Sylvie Darmo. Mont- Ouais. Maman Sylvie Moch ezali. Naomi Darmo. Dynastie, Dynastie Nadine. Voilà, Étoile. Dynastie Étoile, merci beaucoup. Na soleil na pe na tongo, Dynastie Étoile. Et puis un grand merci, Nzambe na bosana motu te. Eh, Vegas. Ah, mon ex attaché. Vegas. Freddy Vegas, merci. Comment on a vu avec esengo. Merci na famille nanga, Consolate, ma sœur. Là, c'est bon, moi, ça baby shower qui est pas Consolate. Ezalaki epa sœur na nga na lupango bomona ye bana mwa bamétise ya mindele bana na biso. Merci na sœur na nga mpo tosali feti boyebi na poto ezalaka soki bosisi fo bobongisa. Mais bino bobongisi te. Biso tobongisi te, eke na ndenge ya famille. Ayebisi nga no ma sœur nosala ngo na mobali na ye, papa Etienne. Oyo mondele. Eh. Abalingala. Bon, ayokaka lobaka na pasi. Papa Etienne ayebisi nga bino Karine eta na yo, toi tu es ma belle sœur. Merci mpe na mama Chacha mpo na prière. Maman, un grand merci. Suka nde na biya mami Bokopolo de moi-même wana metiola na biso ya la Chine, ya mami Bokopolo, merci. En tout cas, papa Francine ya Tembo azalaki toujours na antenne malgré fete na biso na distance na mosika. Merci bana Fiza. Lobi balalisi nga te, nakoti ndako butu, bayaki nanga na telefone titongo molingami. En tout cas, maman Odette Moziki, merci pour na présence vraiment. En tout cas, nayebi te quoi, baoyo nabosani. Rigen. Merci na Rigen mpe, toujours en marche, toujours en marche. Ye azalaka na secrétaire na yo? Rigen mwana pale. Ah, mwana. Eh. Ye mpe ataka. Oh, chef obligé. Ah. Donc voilà, un grand merci vraiment na bato nyonso bao natangi bakombo na bao natangi te. Nalingi bino mingi, bocomprendre kaka pema nalia, eh. Bon appétit. Ah, merci président. Ba oyo nazangisi e Mupesha, merci, namona ye message. Mupesha efalaki Baoba ozala la mama, la mama, la mama. Ah, page la mama. Mupesha, ifalaki ozala olingela nga bakabelo no moko ozolinga mikolo oyo boye soki batise yo. Wana exil. Eh, aza moto soki Black alingi Line. kabelo oyo faki azala. Mupesha, merci mpona message. Bon, Christelle obwaki eta. Fernandez deya nabokaki mais commande biloko olia. Christelle nzala nde. Un grand merci na page la mama, meilleure page polémique ya kotaka akendaka kosala polémique ti na ndako ya Beyoncé. Osola na sere na yo Nadine Mboyo. Si, si, eh. Ah, les news Marie-Laure Mwaka, Ker, Tema. Nadine Meilleure Mboyo. page, meilleure page la mama. Asala polémique tina politique. Ya okota na vie na. Akosala polémique ya mama na mwana, mais asala yango na mayele nyonso. Intelligemment, meilleure page la mama, je t'aime. Ya Nadine Mboyo wana nayebi te. Nayebi te. Azogangela yo des fois aire moko. Eh, omoni kozala na ya lokwa ya Nadine Boyo, fo ozalaka na motema monene osupporte mpo so abengaka na yambi te aire pa kozwa nga. Ah, ya Nadine Boyo, franchement je t'aime. Lila ma chinoise depuis Paris, je t'aime. Merci mpona bacadeau, merci na baenveloppe ya bato nyonso. Lobi lobi te, lelo eh. Lelo nalali te, président modèle nabandi kokonte bambongo na sisi nanu te. Lukela ata sa mobo wana ona live. Président, il faut topriela yango nanu. Te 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 te, ngai nakoka mbongo ya priele te, ediminaka po ameya te, toboma na biso na biso. Na bandi okonte mpo na konte mpo nalembi pongi ezinga na kati na okokonte. Merci vraiment. Na bato nyonso bayaki mpo basali ka nde nasengaki couleur ya rose blanc, nasengaki baenveloppe bakado te baye na yango. Mais namoni mpe bamama autorité bakende yanga likolo, baye na berceau ya Versas, bapie nga farcire ya na 3500 euros, s'il vous plaît, 3500 euros. Bamama autorité, en tout cas mwana na abotami te, mais berceau na ye 3500 euros. Otie tembe, kota na chache, kota Eza na ya Versas. Ya Versas. Babi ye ifo atambola na yango. Babi donc soki tobi tobanda okota na oyo bilamba kutu koloba te, mpo bakado ebele eyaki déjà avant. Nafungola ye nanu te yango, bomoni naboyaki bakado ya biloko mpona mona biloko eleka exagéré. Donc voilà, merci na mon boss Abed, Abed Achou, papa colonel Tshisekedi. Mais Motema. surtout colonel Tshisekedi abinaka ansi obongo leki na yo. Malingako Asali mingi, eh? mon colonel. Alingako. Respect na ye na mama Denise Betu, balingi nga mingi. Abinanga ansi oke eloko aleki na yo te na bino akei abi mokonzi fa otindelanga ata de grenade bapesa Karine mpo abino boza te. Ozomona tobwaka yango ata na fete epanza bato abi te wana bakokanga nga moye amata na grenade na avion eza te. Mo colonel Tshisekedi, topesi yo merci, merci na mama Denise Betu, Nzambe abatela bino. Et puis tobosani te David Mangaya, boss. Eh, boss David Mangaya. Na tede te ndai, mais abeda shunga bapromesse nalobi nanga quand même, natangi kaka po oyo olobi nazoka asalaki boye. Te, boss Abed Achou. Non, nga nalongwi nanga même King Lova olanda nga ma bati Nga boss balongola. Abed Achou esenga nasomba berceau ya mwana te. Maintenant keka magasin. Bo soki ozwi te olatisa mwana na nsima. Te, abi boye. Eza promesse. Te, soki alobi alaki nanga boye, okondima. nga nake magasin. Nga natindeleka ndenge mpo même na mbetu nalela boss Abed Achou ayebisanga napona napona mbetu ya 5000 euros afuta. Ayebisanga so berceau ya mwana nga napona kaka natindela ye mbala moko. Ah, ah, c'est bien, kitoko trop. Donc tosepela trop bato tout. Ah, ya, ya. Ginette Bongoto, Ginette Bongoto, grande sœur ya Mami Mami Bokopolo. Bokopolo. Omoni ya Ginette wana alatisaka bana kaka bagriffe ye moko gritaka. Ginette wana. Atindela Henrietta valise na omwana botami te chache. Atindela nga Dior. Banini bachemise oyo batiaka nini awa ezalaka nini te nini komona ngo nini te oyo ya marque ya Londres boye, Vivienne Westwood. Voilà, atindela biso bachemise ya Karine ye moko. Te, ye kutu wana ya mambo ya miketi. Zwa biso papa atindela bachemise. Ye wana, wana kutu ya mike. Mwende totiaka Florine bo totia sikoyo Vivienne Westwood esala bien. Ginette Bomboto, Mami Bokopolo, fille moko très gentil. Ginette awa oyoki. Te. Répondre. Wana biloko ya mikie. Bon, mama bata livre sterling. Ah, nga nazoyebi biso ye kutu wana biloko ya mikie. Ginette, nasimbisaki ya Karine, toza ensemble mokonzi. Nasimbeli, nasimbi mokonzi, nasimbisaki ezoya. Te, epesanga te, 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 te nanga Blaise Mampuya apesa boye, vie Blaise apesaka bami. Mampuya aza mutu nanga to wana na collègue. Apesanga baero na ndenge asepesaki ezala po ekotaka. Blaise aza mutu nanga. Mais président apesanga. Mampuya tobandi ne lelo te, ayebi baplace tokendaka na na bien. Karine akomi kaka elo moke so osimbi ya Evi. Oh, namoni ye na rouge à lèvre nasimba bo te kozwa te oyo ya Evi, mbongo ya Evi, nyonso ya Evi. Ah, tosala nini? Nabi nasimba saki osake bato ya Evi, saki ya Evi. Bon, bible elobi 1 plus 1 égale à 1. Edérange te mpa na ye nabwaka yango na statut, edérange te. Bon, so mpe tolia nano. Kende olia kasi. Pasteur. Pasteur Sof. Naza banyongo oyebi nakofuta kati oleka nasala. Nga nalinga mamba ya TV te, ma abia banzuta, nga nalingaka TV te. Tia tolia, tolia. Abo ado yue. Soki toye.